Molimo na ngai ekozala na kimia kaka se epai na yo Yawe. Kobika na ngai euti epai na yo. Yo nde nguya na ngai mpe ozali ekimelo. Bobimeli wapi? Tala esika na parke camion. Pusu wana. Ngai mpe na nayaki nde na agence awa namoni na kaka tokutani kaka awa kaka lelo azotuna ngai yo ah, bakolege totangana bino nga na klasi na banda kozwa L'échec par rapport ya moto nyonso. Mais sikoyo ngai nde motu natangaka trop koleka bino. Soki ngai nazwaka mosala te à cause na bino misala bosalaka ya mabe nde efandisa ngai boye. Kake azaladia tango nayibisaka bino eh. Eh, luba tan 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 yango wana ntango nalobaka ndenge wana Po totanga na bino. Te ngai ngai yo otanga na ngai mais ngai nasalaka bidele na bino fallait koluba bien. Yo tala yo ozalaka mayele na classe. Eh, tala zoba yo ozalaka mayele. Ngai na bongo yo yo otanga wapi? Te ngai na yo nani banda ozwa 10 sur 10. Ce n'est pas moi. Nga nzamba ba zero. Eh, yo nzamba ba zero. Sikoyo ozalaka mayele. Bongo yo otanga wapi? Oh. Yo totanga nano ekole primaire lelo obosana motuna ngai nga natanga na première primaire eh. na bino eh. tangi deuxième primaire eh. troisième na pemi nake kota maternité sikoyo ntango na lubenge yo oza na yo zoba oyebaka yango yo ntango na lubai oyo baremorke na nga natindaka ngo nzela biloko yango oyo mpe ekomi lokola basoso aponde luba na yoka yo yango oyo nazuluba yo tanga wapi tellement tozalaki na débat makambo ya kwetu atidi yo nga natanga na première maternelle première maternelle deuxième maternelle deuxième maternelle troisième votia na pembe na ye kota maternité eh, classe yo tanga yango wana yango wana efali ozanga mosala yo tanga wapi papa ne touchez pas mes we na ndenge nini moi j'étais ma mère quand on dira oh. papa nga natangi trop na vie nanga ndenge omoni moi j'ai de deux niveaux de titre ndenge ozomonaka deux niveaux niveau likolo na tie bapara nga moko niveau se ezalaka maçon oyo otanga wapi mais touchez pas mes oins nzambi j'étais ma mère quand on dira nakwesa matama na se otanga wapi nga natanga otanga wapi nga natanga nga natanga otanga wapi nga natanga otanga wapi papa moi je vais licencié licencié na nini cinq catalogue ya licence eh, catalogue yango natanga licence otanga licence natidia licence otidia licence nabima licencié obima licencié nazwa licence ozwa licence nateka mpe essence ah, seko ozalaki kadafi ya bukanga lonzo oza mayele ngai na pose yo question telema yo tanga tous les questions tu me poses moi on va répondre ça comme bonjour na pose yo question eh, tous les questions eh. Petit na bare yo na bare yo yo tanga ndenge tofandi boye eh. ozwi mutu lokola mutu oyo bazobenga oyo bazoyeba na bato nyonso eh. paster malela amemi yo na kati ya états-unis eh. oyo bazobenga na français paster malela na lingala le we de dieu amemi yo na états-unis omoni mundele azolia nguba kokalinga na linioko batekisa senga ye na anglais wana nani moto atindaki ngai na poto paster malela oh paster malela eh. wana l'homme de dieu eh. loboko nzambe apambola okutani sikoyo na mundele na poto eh. azolia linioko batokisa na nguba bakaringa senga na anglais mpo nasenga mundele na anglais Pasteur Malele esi alakisa nga anglais. Tango azotinda nga na poto, alakisa ye nga anglais. Faut ya na fier. Tala tendresse. Faut ozala na charisme, faut ozala na beauté, na misi bogar. Tala kaka tendresse. Ntango okuti américain azolia linyoko otokisa na nguba okaringa po senge na engrais eza facile fo ya na fier mister mister i love you izikodoni mwamemi nguba bakaringi manyoko batoking yes yo tanga bien te wana olobi wana anglais mais pasteur malela moto alakisa yo pose ye question Kake, lobi yebisa ngai. Nzete oyo ebotami na zamba ezokweya bikweyakweya elobango na français. Nzete oyo ebotami na zamba. Awa nde toyebana banini. Yango yango oyo nalobi nzete ebotami na zamba ezokweya bikweyakweya. Papa oza mayele te. Bongo nzete ezobotama na zamba ezokweya bikweyakweya. Nga mutu natindiki yango. Te natuni c'est moi. Nga mutu natindiki. Yo loba na français. Nzete ebotami na zamba ozokweya bikweyakweya. Nzete ebotami na zamba ezokweya bikwekwe sila. Nzete ebotami na zamba ezokweya bikwekwe. Bongo soki nzete ebotami na zamba ezokweya bikwekwe, nga mutu natindi yango. Wana luka mutu mosusu akweyisi. Kasi yo loba na français. Nzete ebotami na zamba ezokweya bikwekwe. On appelle ça. Eza eloko koloba na français yo C'était botami na zamba ezokwa bikwekwe. Na français on appelle ça les parties des arbres à la forêt qui est tombé bitomba tomba. Oyeba français te. Yo yo ozosakana na ye kasi ngai naza moto ya baquestion mpo nayibisa yo nalubila yo na eloko nyonso oyo ezoleka o yo ngapi napose yo question yo yebisanga ntango tokɔtaka na malewa okomande loso oyo batya huile na français on appelle quoi loso oyo batya huile na français oyo batya na mungwa na kati eh. Loso batya huile na français pose question luba nga moninga nazwi nze nkombo ya mathématique loso batye huile na français kasi lubango Loso batie huile na français. Loso oyo batie huile na français. Loso yango moko babengi yango diri. Huile eza mafuta. Ntango babongolo na français yango babengi yango huile. Soki osangisi loso batie huile na français. C'est la huilerie. Yo, huilerie eza venio bien. Eza loso. Ça dépend nde balambelaki. Bongo yo, yo ozo poser question. Kiti elali libanda na français. Hey! Seigneur. Kiti elali libanda na français. Tala eloko nakutani nango. Oyo ba problème te. Kiti elali libanda na français. Kiti elali libanda na français. Mama Mikato oza na idée wana. Mama moto abule biloko netekama yo tuna biso ba question. Kiti elali libanda na français. Seigneur, on appelle ça, on appelle ça kiti elali libanda na français. Te luba kasi. Ozokende wapi luba? Yo lobi yo tanga okontinue. Te nazawa. Luba. Totanga na bino esika moko mais yo Luba kiti elali libanda na français. Oyebi ngai na kotanga nalekaki bino e. Kiti elali libanda. Na français on appelle ça eye eye tala ndenge nalongoli yango ata pasteur ayebi yango kiti elali libanda na français kiti elali libanda na français on appelle ça Kiliti matinal. Mais eza kiliti matinal. Omoni na famille na bino bakontako lisusu te. Yo kuluba kiti elali libanda na français kiliti matinal. Libanda na français. Babe tala. Na bana bazotindela na Facebook. Donc yo okoma na moto ya bato nyonso. Mais kiti elali libanda na français. Kiliti matinal. Kiliti matinal te, les chaises fatiguées. Oh! Elali libanda na français, les chaises fatiguées. Libembe na yo Nzambe asala yo mabe munoko na ba coin. Mona mona limite ya kolia. Oyo nga na poso lisusu question. Je suis d'accord. Toza na kati ya keba. Toza na océan. Océan alongwe na mer. Mer alongwe na mai. Mai obongo mai ya monene kuna opesana nani? Longwa. Toza na mai. Akoti na océan. Océan akoti na mer. Mais soki mer alingi abima koluka mpe. Oyo. Mai pere eza. Oyebi eloko te. Akotuna papa. Akotuna papa ndenge nini? Nabima to nabima te. Some bilongi abwaka. Oyebi ke bino butanga te nga na ke na nga. Okei wapi? Un individu toi, yo olingi osakana na ngai. Nafukameli yo Yawe, papa na ngai, molimo na ngai ekangami likolo.